Shadow, l'argent no billettin wana, obi le 40e. Nabimi le 20e, maman. Aussi combien? Les 20. Vous allez à combien la salle? Hein? Les 20. 20, maman. Les 20. C'est qu'aux 8, yo me les 20e ndenge nini. Oh mwana soni nini Shadow oyo. Hein? Bon la nga passe oza mwana soni. Maman, avant l'accès au bulletin, il faut qu'il évolue. Comment corriger le bulletin na AI? AI pas qu'on ça l'erreur. Maman, note na mathématiques. Calcul va penser qu'il y a des voix na travailler comme ma casse, na bête comme ma casse, na celle ba boutou na autres travailler comme l'eau mort. Mais n'a pas d'acheter 20 sur 20 qui au tient 2 sur 20. 2 sur 20 na mathématiques. Na mbongo na nga pasi mwana oyo. Tu on demande za maele te boye. Zela maman zela. O comprendre on te zana expliquer ango bien. Maman mais c'est nga comme 20 sur 20 ma big si là qui a comme ka D a bossa na 0. Maman maman est-ce que pini nga pena na erreur mais ça sali. Erreur na nga te maman bo pini nga te ya faute messi. Nga na kende ki na école na kutana mese tambwe. Mese tamba pesi nga rapport yo koma dealer na suki na école. Okoma ko teka suki ba bonbon. Na muninga no wana waza bitanga soyi wana mi yo boy mona na linga ka mwana wana te. Bino mi bale bo kanga ni bo ke tekaka nini yo mayele na classe zo ezate. Shadow. Mboko na nga ya pasi ya mapa oza mona mabe. Okolonga na ekolo nake koto na se bisumba ane ezoya kotanga na se bisumba oza mona mabe. Maman eza stade na sa stade de commerce pour na année prochaine koya ngai pe na bande contribuer mbonga minerval. Shadow namoni ane ezoya yo kotanga sute donc yo continue koteka ba bonbon oyo salaki ane awa banda koteka ba bonbon kala so ozo kwa mwana onga na tio na classe o apprendre o tango za maele donc yo kena ki commerce na école. Donc yo ane ezoya koteka okotanga no lisusu te. Ngana teka mapa yo teka ba bonbon siko lokola yo lingo contribuer place ya bo mama o ngana za yo ba do contribuer pona nga. Donc yo teka ka ba bonbon ngana teka mapa okotanga ka lisusu te. Ata na sebisu mangana koto na koto su te. Tikala ka koteka ba bonbon. Mama mado mama.